Ensemble na yo to sambele longo to bondela kotika butuno na sena maboko na nzambe kasi liboso to sambela na ngina talisa yo eloko moko biblia zo talisa biso likambo ba bengi ndoto lisolo ya bandoto ba rêve eyaka tango moto alali alors rêve eza eloko ya kosakana na ngote parce que a travers bandoto na yo nzamba koko révéler yo destiné na yo. À travers bandoto na yo, nzamba koko taliso makambo ekoya na tongo na journée à lobby. À travers bandoto na yo, nzamba koko talisa yo même état d'âme ya muto ozo travailler na ye, état d'âme ya muto yo fandaka na ye, parfois ba intention secrète na ye, parfois même ba projet caché oyaza na ngo ba agenda caché za na ngo contre yo. Nzamba koko taliso ngo na nzela bandoto. Et j'aimerais te dire bien-aimé que ndoto ezali premier prophète ya vie ya mutu. Liboso ngai prophète na ya ko sakola po na yo ndoto na yo nde premier prophète na yo. Yango tolobaka toujours que mutu oyo aza na capacité à ko interpréter ba ndoto na ye, mutu wana aza na capacité à ko maîtriser avenir na ye parce que ndoto ezo caché avenir. En lisant la Bible, tomona ba te belé ba pambolama mutu lokola Salomon. Salomon l'homme qui était le plus riche. La Bible dit que Salomon a offert qui épaille dans Zambé, un sacrifice énorme étant un commis roi. Mais si m'a offert 1000 têtes de bœuf à Salomon kenda ki kolala. Et dans un kati ya pongi, nandoto, ne Salomon a zwa visitation en Zambé. Nandoto, ne Zambé a tout na Salomon, senge loko lingi. Nandoto, ne Salomon a pe sa réponse, ke na lingi, ope sangai intelligence na sagesse. Na ndoto nde nzamba loba na ye ozwi yango. Na ndoto kasi tanga la muki na tongo bwanye fandi kati na ye intelligence e fandi kati pe richesse e accompagner kaka ndenga lotaki. Nde koko neglige ra ndoto na yo te. Yango na zwe bisayo yeba keza na ba esprit voleur de rêve baza. Ba ba ya kapo ba yiba ba ndoto na yo po ba yebike soki ba enlever yo ndoto ba enlever yo pouvoir o ndoto ane memela ki yo po e s'accomplir te na vie na yo. Alors bato balobaka ki alamuki na tongo nga na lota kate, faites très attention, mingi tango zo lota te c'est dangereux, c'est que ba aveugla ka yo po o mona makambo ezo se passer te na monde spirituel, to ba réalité o tamsu nzamba talisa ki yo ba longoli yango na esprit po o yeba te. C'est pourquoi tu dois vraiment prier de manière à ce que Zambe atalisa yo makam. Je vais lire un passage dans Daniel chapitre 2 verset 22. Daniel chapitre 2 verset 22, la Bible dit, il révèle ce qui est profond et caché. Il connaît ce qui est dans les ténèbres et la lumière demeure avec lui. Zambe a révélé ka ba chose profond et caché. Ne Zambe wana aya ko visite yo na bandoto na yo ya butu na lelo. Yango wana avant lala. Zwa temps ya prière parce que bandoto kolota lelo et kozala bandoto ya révélation et kozala bandoto o e ko apporter un grand changement na kati na vie na yo nde yango eloko na memelio na poko na lelo na lingi tozwa quelques minutes na prière to bondeli bien-aimé okosenga okopesa Nzambe merci na journée nao ya lelo ndenge le kaki pesa Nzambe matondo yebisa e merci to bondeli ensemble. Éternel notre Dieu, to ye pai na yo, to ye kozongi sa matondo, yo nzambo bate la kibiso. Tu as protégé mon frère, tu l'as gardé, tu as protégé ma soeur, tu l'as gardé, Seigneur, tu les as gardés, Seigneur, na journée alelo, yo nzambo epargna ki ye na ba danger, na ba accident,
yo nzambo yo bomba kiye Seigneur na mikakatano na ba problème e comme la kiye lelo zambo bateli eta la komiti butuna lelo matondo zonge pa ina yo Seigneur lokumu kembo zonge pa na Nzambe Éternel des armées papa nous te sommes reconnaissants tolobi merci Seigneur pour na bola mona yo to mona ki na katikati ya journée na lelo tolobi merci Seigneur parce que nzambo epargna ki biso na ba danger o epargna ki biso na ba makambo ebele ata kolikambo ekomela ki ndeko na ngai kasi soki lelo toza ensemble pe na ngonga o tozo sambele longo na ye c'est parce que tu as fait grâce yango tolobi merci mon Dieu merci pour na bola mona yo gloire et louange à toi Seigneur tu vas prier bien-aimé Okokende ko yebisa Nzambe Seigneur ke na memi ba vi na ngai ya bandoto na maboko na yo bondela pona bandoto na yo tozo recommander ba rêve na biso na maboko na Nzambe tolobi ensemble Seigneur j'amène ma vie de rêve au devant de toi yo Nzambo zalomo bateli ya bandoto na ngai o protéger bandoto na ngai esprit voleur de rêve amona yango te Baoba yaka koyi banga bandoto ba monate zambe bomba ngai to bondeli au nom de Jésus Seigneur papa to memi ba vie de rêve na biso epai na yo éternel notre Dieu to sengi na yo zambe papa yo zala mobateli o bomba ndeko na ngai katikati na bandoto na ye oyo yaka koyiba bandoto na ya yiba yango te amona pe yango te nzambe batela ye parce que à travers les rêves yo kotalisa ye makambo ekoya okolakisa ye journée ya lobi okolakisa ye bajour heureux oyo ya liboso na ye okorevele Seigneur bachose cachée profonde oyo ya yebi te yango wana topekisi banyonso bayibaka bandoto bakoka koaproche ndeko oyo te bakoka te au nom de Jésus yo bobateli ya solo Seigneur batela ye bomba ye au nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus-Christ de Nazareth alléluia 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 gloire à Jésus gloire à Jésus gloire à Jésus que Dieu soit loué bien-aimé to pesi nzambe lokumu pe matondo mingi yango ozokende kobondela kosenga ete moto na nzambe etumba ba esprit voleur de rêve nyonso oyo baza na katikati ya ndaku na yo baza libanda ya ndaku na yo bavolaka bayibaka na butu baza kopumbwa na butu mpona koyiba bandoto belela moto na nzambe etumba bango tobondeli au nom de Jésus ke le feu de l'éternel e embrasé consumé tous les voleurs de rêve tous ces esprits qui rôdent tout autour de ton enfant pour voler ses rêves papa moto na yo eziki sabango moto na yo etumba bango moto na yo bengana bango au nom de Jésus bakoka ko approcher yete bakoka ko approcher ba rêve na yete bakoka ko toucher yango te au nom de Jésus au nom de Jésus-Christ de Nazareth éternel notre Dieu que ton feu Seigneur vienne alléluia que le feu de Dieu descende que le feu de Dieu brûle, que le feu de Dieu consume, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Tozo bondela bien-aimé, oko bondela ete voile obscure nyonso. Voile oba zipakayo na misu, po omona te na butu. Bien-aimé, soki misu no ya butu wana ya bandoto e zipami, oko rate komo natali pambole ko ya lobi. Imagine Salomo soka mona kandoto wana te nga kazwa sagesse ndenge nini anga kazwa richesse ndenge nini anga kazwa intelligence ndenge nini bien-aimé voilà balati sakao wana pwe mona kate na butu bien-aimé boma yango tumba yango misu no ya bandoto fwe fungwama po omona de fois na bandoto no nzamba balati sakao etat d'âme ya bato baza pene peno bani ba Salomo be alors ba zipi yo voile po mona bango te alors tumba voile wana na moto na nzambe to bondeli au nom de Jésus Zambe papa, moto na yo pela, etumba, ba voile nyonso ya ténèbres, ba voile nyonso satanique, oye zipa ki misu ya ndeko na nga mwasi, oye zipa misu na ye ndeko na nga mobile, na kombo na Yesu Kristo, ke le feu de Dieu est consumé, ba voile obscure nyonso, oye zala ki liboso na ye, na kombo na Yesu Kristo, au nom de Jésus Christ de Nazareth, ba voile wana ezika. Ezika, ezika, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na kombo na Yesu Masia papa, to tumbi ba voile wana nyonso. Ezika na kombo na Yesu, ezika au nom de Jésus-Christ. Esiko zali na lingi,
osimba misu na yo na maboko no mibale, ozo simba misu juste par symbole, mais misu oya butweza oyoyote. Parce que tango lalaka oye kangamaka, ezi pa maka, mais misu omona nango bandoto, eza misu spirituel. Alors ozo simba juste par symbole, alors tango ozo touche, ozo touche ba misu ana spirituel, e fungwa manakombo na Yesu. Au nom de Jésus, papa, misu oyo, oyo yo o fungola kabiso na bandoto efungwama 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 au nom de Jésus efungwama na kombo na Yesu mwana nayo amona bandoto oya ba révélation profonde oya ba chose cachée amona yango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu au nom de Jésus. Oui bien-aimé, je vais prier pour toi pour terminer. Zamba bate la butu na yo. Zamba revele yo bandoto ya malamu. Oui bandoto satana yaka nango ya ba mari de nuit ya ba femme de nuit. Oye yaka bandoto bazo lando na zamba. Bandoto yo bungi na kata zamba. Bandoto diabolique wana. To bengani yango au nom de Jésus. To bengani bandoto ba mari de nuit au nom de Jésus. To bengani bandoto nyoso ya bandoki. Na kombo na Yesu. Kende mosika na yo au nom de Jésus. Bandoto za kasongo lali, oloti petango lamuki découragé. Bandoto wana, esika na moto kende mosika. Zambe apesa ka ba révélation, akita na ndaku na yo, a visite yo na bandoto, apeso bandoto ya révélation, apeso bandoto oye ko meme a changement na vie na yo nenge memaki na vie ya Samson. Noto ya roi kutu, oye kutu aza kutu païen, roi ya Egypte, alota pe échange et même changement en Égypte zambe ndenge moko loti sape bana na yo baba tieli ke pai na yo ba mona ba ndoto oye ko pesa révélation pe ko changer vie na bango butu na bango ale le pambolama butu na yo ndeko mwase pambolama butu na onde ko mobale pambolama zamba visite yo na ebike okomona pe zamba kotali sa yo soki o comprendre te benga na numero na biso to ko pesa yo interprétation en ndoto no parce que dans le rêve il y a ton avenir qui est caché. Zambé à Pambolayo. C'était votre pasteur, votre ami, le révérend Sagesse Mbuikana. Kuta adresse Nabiso, topé numéro à téléphone, au moni na bas de l'écran. Que Dieu te bénisse, que Dieu te bénisse. Je vous souhaite bonne nuit à tous. Sobo mi nankembo, sope si onkembo.